démocratique, la liberté. Liberté! Cinématographique, la liberté. Liberté! Makaya bunangai ya bitoyo. Bitoyo ya kisangani, bitoyo ya lubumbashi. Ya mwende na kosala yango na mokona lelo. Bitoyo nangai nga na profitaka. Soki mo ebimi, ba ete nyoso so inzamba bateli, na profitaka. Loko atozana mo imo ezara mwa pasi. Na profitaka nazui na somba ka makaya bunda na somba ka mbisi na ngaya tilapia mbisi na ngaya mai ya tilapia na kozona sombi na sombi pe bangolo nyoso ya mbisi ya mai na somba ka nzambe soki ya bateli na kozoa mbisi na ngai wana na salaka makaya buna ete na yango wana pe na soki likanisi ya kolakisa bandeko mususu pe ona basala makaya bute basala makuiko sala makaya bu ya bitoyo makayabu o soto sali yango okoyiko bomba yango bambula ba mwa ebele ekobeba pete ndenge ka makayabu o tosomba na ba carton ndenge ezalaka na yango wana mpona makayabu na ngai ya bitoyo oyo na kosala naza na besoin ya mbisi na ngai boye ya tilapia na kozala pe na besoin ya mungwa mungwa nga nazwi na ngai mungwa oyo ya mbuma te nazui ya sel de table donc mungwa oyo banika nazui yango na kosa na besoin nango na mbeli na nga et puis c'est tout pona yango wana pona kosala makayabu na ngai pona kosala makayabu na ngai na koya kozwa mbisi na ngai lolenge oyo mbisi na ngai ya tilapia na kolongola yango basalite nango nyonso ya kati ya mbisi nde toloba matokolo matokolo ya mbisi ba bronche c'est les bronches hein? Bronchite na kolongola yango akoya kokata mbisi na ngai ezalaka mwa mpasi mpona kokata mpona mikuwa ifo kokeba mpona kozoka te nakoya kokata mbisi na ngai ya tilapia lolenge oyo naza kokata mbisi na ngai ya tilapia mpona makayabu na ngai oyo nakosala lelo ya bitoyo kote ya motu nakoya kokata yango boye po mbele ezala mwa mino mbele ya monene epui malembe mpona kozoka te po ndenge nazokata yango na force boye soki ozoki donk po te kokota makasi ekozala mabe mingi kokata na ekenge na ekenge kata makayabu na ngai mbisi na ngai mpona sala makayabu kata lolenge oyo toyebika nde makayabu ezalaka ndenge bapasolaka moto mosusu mpo akoki kopasola kote ya mokongo ayi nango kote ya libumu uswat kote ya libumu oke nango kote ya mokongo nakokata boye nakoya kokata yango bapota ndenge tokataka ntango toasizolaka mbisi po mungu ekota okata yango boye kati mbisi na ngai naboyi kokata motu po motu nakoya kozoka natiki yango boye na kati mbisi na ngai oyo nakosala makayabu nakozwa yango nakoluka bak na ngai ifo kozala na bak ya modele boye oyo ya modele nyonso u bassin nyonso oyo makayabu nando sala nando tia na kati nakoya kozwa lisusu mbisi mosusu nakokata
Oui. On a comme ça là, bito nangai. Bon, il y a nazo kata ka kota musuni. Nazo liaka ka kota musuni, kota mikuwa ekotika na mupanzi okuna. Kosala ekenge. Ekenge makasi pona bozo kate. Na profita ka penga na moi, inga ka soye moi ebimi boye. Na bina saba makayabu nangai. Na bomba angwe wume laka. Na kuliko somba pe ya yangolo. Ya bambisi msusu ya mai. Po nyosu na ukuta nango. Na somba ka apre. Na sali. Na ye kubomba. Kukata mbisi nangai. Wana. Bito nangai. Bito ya lubumbashi. Ndengu ya sala kango. Mungu wana pe kota kakitoko. Yako bima penza kaka bitoyo oyo. Baoba ebi bitoyo. Guna mwondenge nini ezalaka. Pata mbisi nangai. Tuna kosala bitoyo. Nangai. Nako lako kata bapota. Mungu wa ekota. Makati mbisi nangai. Lulenge boe. Nakwaya kutia angoli susu. Nabase nanga. Nasisi kosala mbisi nangai ya tilapia. Oyo nakosala makarebu nangai ya moko ya ngalelo. Yango na sisi kosala na kati yango boye na ti yango bapota po na mungu ekota bien na ozola kola kosukola yango sikoyo na vinaigre nanga vinaigre blanc na kosukola mbisi na ngai vinaigre d'alcool na kola kotia mai po na kosukola mbisi na ngai. Kola mbisi nangai ya tilapia. Kuma kosala bitoyo nangai. Makayabu ya bitoyo ya mkolo ya lelo. Bak nangai zama mwenye mwenye kota bien. Makati ya je viens nanga ezati ici venir nanga chao pinza na mabu na kata mabumu nango ndio toko la bak nanga eza muke na kwa ko rase yango boy na mai na rase ndisi ngai ya tilapia kitoko kona kosala makayabu ya ngai na chaîne na biso ya Chati la Star TV lelo eza recette lelo eza kolakisa ndenge nini nasalaka makayabu na ngai ya bitoyo ekomi mbisi nanga. Nazo sukola mbisi na ngai ya kosala makayabu na ngai na ete oyo na profite na moi na sala makayabu na ngai ya tilapia nakoki pe kosala na makayabu ya ngolo na mbisi ya mai nyonso oyo bokokuta na yango nakoki kosala makayabu po bokofite na moi nakoki kobomba yango mpe bokoki kolia yango ti na hiver. Nga pena na mwana ke ezali likanisi ya kitoko kosala boye. Kanisi ya kitoko.
bosu kolambisi na ngai. Namukolo na lelo. Na sukoli mbisi na ngai. Kitoko na rincer yango na vinaigre blanc, vinaigre d'alcool. Mbisi na ngai ya tilapia na sukoli yango kitoko o na kosaela ngo lelo. Bitoyo na ngai mbisi makayabu na ngai ya bitoyo. Yango na sukoli yango kitoko. Na yango wana na kozwa sikoli mbisi na ngai pona na tia yango mungwa. Donc ezali poisson salé. Na poisson salé wana ndenge tozoka salé, donc il faut to salé yango penza. Poso to salé yango mukie ekopola. Po mbisi na ngai ndenge eza boye, il faut na tika yango na mungwa. Ata soki mutango muke 3 jours ndena kotika yango na mungwa ekota mungwa. Donc soki to salé yango, to salé yango bien te mungwa na biso nini mbisi na biso ekopona. Na yango wana sikoyo na kwa kotia mungwa na nga bao pe bakoza na mungwa ya minene minene wana bokoki kotia mengai lokola oyo eza nango deja ekrase na moni ke kozala bien ekokota mungwa rapide. Sakoli mungwa na ngai na makayabu na ngai ya bitoyo na bapota anga mpe kokota mwa mungwa po ekoma vraiment makayabu na biso ya bitoyo. Nazosala makayabu na ngai ya bitoyo chaîne Nabiso Chati la Star TV. Nazo salé mbisi na ngai ya tilapia. Chango mungwa toko kaka ndenge batiaka na makayabu po tosombaka ya mindele. Na yango wana na kati ya bac to bassin nakotia mbisi na ngai boye, nakotia mbisi na ngai ya tilapia ya makayabu lolenge oyo. Nakola kozwa mbisi mosusu nakofungola yango na libumu nakotia mungwa ndenge nautaki kotia na mbisi oyo natie na baki. Nazokotia mungwa na ngai ekoma makayabu ya bitoyo. Nazosala bitoyo na ngai mpona na profite na moi ndenge moi mikolo oyo ezobima. Kia mungwa na ngai na makayabu nakoya kozwa sikoyo oyo ya mibale nakoya nango nakozwa nakotia oyo wana kuna ezalaki mokongo likolo mokongo na se libumu likolo sikoyo oyo nakoya kotia yango mokongo likolo nakoya kotia boye nakokangisa yango lolenge oyo boye au fur et à mesure nandosa la bongo mibale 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 mibale. Nasisi kotia mungwa na mbisi na ngai. Mungwa natie mbisi na makayabu na ngai ya tilapia ya mokona lelo na sali ya mbisi na ngai na sali ya bitoyo. Natie mungwa na ngai. Natie mungwa na libumu ya mbisi na kati pe na libanda na bapota natie pe mungwa. Na superpose yango mbisi na sangisi yango ensemble. Nazwi mabumu nango nasangisi mabumu boye nasangisi natie mbisi mosusu mokongo na se mbisi mosusu mokongo likolo. Soki pe bokoki mpe kosala mbisi ndenge eza boye soki otie mungwa okoki kokanga yango boye otie mbisi na yo mopanzi. Mbisi na ngai ndenge nasali boye ndenge nasali mbisi na ngai ya mbisi na ngai ya bitoyo ndenge nasali yango boye nakotika yango na mungwa
nakotika na mungwa pendant 3 jours. 3 jours na mungwa ekota mungwa ekobota mai, mai soki boti mai mungwa bobota mai. Soki boti mai e bebi simbisite tokotika ngoka ka bongo na mai wana ya mungwa. Na yango wana soki sali bongo na kwa kozwa okanga bat na yana kochango libanda na moite na kotika ngona ndaku lolenge o na kokanga ngo pendant 3 jours nde yango wana après 3e jour okende kochango libanda na moi. Natika ki makayabu na ngai ya bitoyo na kati ya mungwa makayabu na ngai o na sala ki ya bitoyo ya tilapia yango yo natika ki yango 3 jours na mungwa makayabu na ngai yango esali mwa ko changer mwa couleur makayabu yango yo ekoti mungwa natiaki yango na mungwa na sukola ki makayabu na ngai na longola ki ba matokolo na ba salite nyo sa makayabu na swaki na salaki yango ba pota na taki mungwa na sukola na rinse na sukola ki yango nanu na vinaigre blanc na maya malili apo na ki kotia mungwa na vandisi yango 3 jours na mai na mungwa pardon na tiamo na mungwa yango yo makayabu nanga ekoti mungwa kitoko ekoti mungwa kitoko na swaki yango na sangisa ki mabumu nango na salaki yango na kasangisa ki mabumu mibale boye na tiango superposé donc yango wana ekoti mungwa na yango wana sikoyo na kozwa makayabu na ngai ndenge na 3 jours elali na mungwa na okende kotia yango na moi ti mokolo oyo ekokauka na yango wana nakoya kotia makayabu na ngai na moi na kotia yango na moi ti mokolo oyo makayabu na ngai ekokauka tiamo na balkon na nga olenge oyo moi eza makasi nayebi te mokolo nini moi ekokausa yango mais ekokauka pendant quelques jours ekotia yango boye na balkon na nga nakobandela kobalola yango lelo soki natie boye nakotika yango kaka côté au natier et kauka les oamoi après l'obinde n'a pas au balo la mpandi mon sous sous l'ando sa carbone au tala l'aime souper le onde n'a pas au balo la l'aime sous sous l'obi pende n'a pas au balo la ma carabou n'a pas au mpandi n'a pas au oamoi et kauka malam n'a zotia ma carabou n'a pas au oamoi n'a t'aimé messa n'a pas au n'a zu yango n'a tandi sac poubelle po e bebi sa mesate tata peso ime se bebi komi salite toko sokola toko kangusa yango nazo tia makayabu na ngai ya bitoyo oyo nasalaki na tilapia na ngai po ekauka na moi ekoma makayabu ya bitoyo na ekotala makayabu na ngai ya bitoyo oyo nasalaki nasalaki bitoyo na ngai yango oyo nasombaki mbisi na ngai ya tilapia natiaki yango nazwaki yango nasukolaki yango nalongolaki basalite ya mbisi nazwaki napasolaki yango boye na libumu nazwaki nakataki bapota epui nayaki kotia mungwa pona kosala makayabu na ngai ya bitoyo makayabu na ngai natiaki mungwa natikaki yango 3 jours na mungwa na kati ya bac na bassin 3 jours nde eyaki nayaki kozwa yango nayaki kotia na moi makayabu na ngai ya bitoyo yango ekauki kitoko makayabu na ngai oyo nasalaki ya bitoyo ndenge nasali yango boye ekauki kitoko nakoki kobomba yango mikolo ebele ekobeba te makayabu na ngai
ce qui na bombi yango ezaka kolokola makayabu oyo tosombaka ya mindele na carton yango makayabu tokoki kolamba yango ndenge nyonso biso tolingi tokozwa yango kaka soki toni tolamba tokokata makayabu tokotia yango na mai kaka ndenge totiaka makayabu mpona kolongola mungwa donc eza kaka ndenge moko na makayabu oyo ya mindele mais sauf que oyo ezali makayabu ya bitoyo ya Lubumbashi yango nalingaki nalakisa bandeko mosusu oyo nanu basala yango te mpo bakosepela bakoki kosala okobomba yango mpe mikolo ebele ekobeba te yango wana tokutani mbala na nsima ciao ciao.